Tusamba. Entsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwange tata Nzambi wase yo ntwadi yo tata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaitoto kwa kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Lelo tozali na mokolo na yenga oyo Tata Nzambe asengaki biso yango, biso bandimi na ye, mpo ete tokoka kozongisa yango mobimba na yango epai na ye, pamba te na mikolo mitoba oyo asalaki mosala mpe mokolo ya sambo ezalaki nde apemaki. Yango tokozongisaka epai na ye na kati na mabondeli mpe koyembela ye. Elakisi ete na ntango oyo ya mokolo oyo yango nde tokozongisaka relation spirituelle epai Tata Nzambe, to consacre yango epai na ye. Yango tomonani na mokolo na lelo. E coïncide mpe ke toza na milulu ya le 17 juillet oyo tozali nanu na bana na biso oyo to basali na ye ya retraite oyo tobandaka retraite mpe bana ya koreki. Soki totali malamu, oyo tosalaka ntango na 1972, tozwi mateyi mingi oyo grand devoir tozwaki ete tolakisa bana na biso mpe bakoko na biso oyo tozalaki na ntango wana tokomi bampaka, kasi na lingomba Tata Simon Kimbangu Bampaka bakozalaka te, biso nyonso tokozalaka ntango nyonso bilenge. Mpe mateyi ya Tata Nzambe ekozalaka na age te, ake esi nakoli, nakoli na likambo oyo esi nayebi. Ah, mateyi ekozalaka na ntango nyonso kino ntango wana, soki Nzambe akati mokano na ye na yo, wana emonani ete mateyi eswili. Yango nde na mokolo na lelo, na yenga ya lelo, Papa Simon Kimbangu Kiangani liteyi na ye ete Tozala makasi na mabondeli. Tozala makasi na mabondeli mpe tomipesa mingi na misala oyo lingomba ezali kotinda biso. Ntina mosusu te, mikolo eleki ye alobelaki ete Bokabwani ekokeli ntango. Bana ya Tata Nzambe na baoyo bayebi ete bazali bikelamu ya Tata Nzambe, bazali mpe bana ya Tata Nzambe, kasi totosi te, totosi te. Soki totosi te, elakisi ete tosali lolendo na miso ya Tata Nzambe, orgueil oyo ezalaki na Lucifer Ete mposa na ye ezalaki ya komikokisa na Tata Nzambe, mpamba te amonaki ete Nzambe bakosalaka na ye ntango nyonso. Ntango mosusu mpe Nzambe akotinda ye, ye abude na ye. L'orgueil. Yango esalaki ete Tata Nzambe akoka kosilika mpo na kokitisa ye awa na mokili. Kokitisa ye na mokili elakisi ete mpo na kotala kondima na biso bato, soki solo tokoyokelaka Tata Nzambe. Lelo oyo, ngai na yo, soki tozali na kati na ndako oyo, na kati na Yelusalemi, to bisika mosusu oyo ba paroisse kimbanguiste ezali, koloba ete mpo na kotindama liloba na ye, Nzambe na biso mosusu te, Nzambe na biso ye Tata Simon Kimbangu. Lelo oyo ndenge tozali kotambusama na Papa Simon Kimbangu Kiangani, est-ce que tozali kotindama na ndenge ya solo ndenge ye azali kotindela biso? Ndenge ngai na yo lelo tozali awa, batata batambusi biso, Papa Kisolokele, Papa Dialungana, Papa Diangienda Kuntima, na bomoi na bango balobi ete bazali kolanda matambi ya tata na bango Tata Simon Kimbangu, mpe bazali kaka kolanda liteyi ya Mama Mwilu. E ngai na ye yo lelo oyo tozali kolanda maye baoyo batikelaki biso, bolingo, mibeko mpe misala. Toza na koreki nsembo eza koyembama ete atiki biso na kati na cercle, atiki biso pamba te. Bolingo, mibeko, misala, est-ce que yo ozali kotosa? Na Papa Simon Kimbangu Kiangani ndenge alobi lelo ete mabondeli, tozala makasi na mabondeli. Kozala makasi na mabondeli, koloba ete kozala a liaison spirituelle na Nzambe na yo, Nzambe na yo mosusu te, Papa Simon Kimbangu. Misala oyo bazali kotinda biso, est-ce que tozali kosalela yango na solo? Nzembo Koreki oyo ayembeli biso sikoyo, na kati na nzembo elobi ete esi tososoli, esi tososoli e tosalaki mabe, totambolaki na ndenge ya mabe, sika toye komizongisa na se ya makolo ya Tata Molimo Santu. Papa Mfumu Longo, Papa Dengenda Kuntima lobi na message na ye alobi ete à partir ya 2000 nde bokoyeba makambo oyo ekozala. Nsembo Koreki ayembi alobi ete mobulu oyo ekoti na kati na lingomba biso moko toyebi na ntina, biso moko toyebi ntina oyo tokotisili mobulu na kati na lingomba. Suka nzembo ye koloba ete si tososoli toye komizongisa na se ya makolo na yo Tata Molimo Santu, abosana mabe na biso nyonso. Yango Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete mabondeli makasi atindi biso mabondeli makasi tobosana te misala ya lingomba ndenge bapeseli biso yango, tosala yango na solo. Yango atielaki biso nzembo oyo tokoyembaka ntango nyonso soki ba cérémonie ya lingomba ezali eke nsilwa Nzambe, totambusa mosala na ye na solo, kaka solo. Soki olobi solo, tolobi solo, wana nde tobiki. Tozala bana botosi ntango nyonso bazali koteya biso, bazali kotinda biso, tozala bana botosi. Misala ya Yelusalemi na biso oyo tofandi na kati na Yelusalemi, na surtout biso bana Korikito ye mingi tokotikala na ntina na misala mpe mabondeli koloba ete na colonie de vacances tomipesa mingi na likambo oyo tokofandela awa te, kotosa mibeko ya Yelusalemi. Papa de la ville awuti kotangela biso mibeko ebele awa oyo aye kolakisa biso ke tobandi koteka mai na Nkamba oyo ya milangi te, bazo kotekela biso mpona komela wana yango te, kasi mai oyo Tata Nzambe asala awa na kati na Nkamba po ete ebikisa bato, oke kozwa na katini to na bidon oye kotekela mutu. Nyonso wana ezali kofuta mutu. Ah, nafuti ye te, napesi ye kaka mwa 500 francs, kasi eza signe ya koteka pamba te bapekisi na esika wana. Malamu tosala keba, biloko nyonso batangeli biso ekotekamaka te na Nkamba, ekokanga yo nzela. Ah, lisumu nini yango nasali? Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialungana Kiangani alobi ete ovilwa ya onsono isumu, libunga nyonso ezali lisumu. Libunga na ndenge nini? Se epekisami na ndenge epekisami, yo osali yango, donc osi obungi. Batondolo, basafu, nyonso wana ekotekamaka te na kati na Yelusalemi. Bambinzo ezali na ntina. Bambinzo oyo teke oyo eutaka na bandeko na biso soit Equateur soit Grand Bandundu, mais oyo ebimaka na kati na Yelusalemi. Nyonso wana koteka te. Sini ya kosala eke biloko nyonso wana lokola tobandi koteka yango awa na kati na Nkamba, mbinzo emonanaka lisusu te. Batondolo mpo omona yango mosika. Mpo na nini tosali lisumu? Esika wana malamu tokoka kososola Ntango oyo tokomi, toyebaka ete bokabwani ezali kozela biso bana ya Tata Nzambe. Biso nyonso toza bana ya Tata Nzambe, kasi oyo basaleli ye na solo, tokokende epai tozwi litoma ya malamu oyo tosaleli ye Na kozanga kotosa, bakotya biso mpe esika mosusu oyo ezali ete tozali kolelisa minu. Kasi Mfuma Mbanza Papa Dialungana alobi ete na se ya ntango nde tokosalelaka kuna na likolo, tokozwaka kaka lifuti kuna na likolo, mosala eza lisusu te. Tozala bana botosi. Pe nazongeli eke papa Simon Kimbangu Kiangani alobi liteyi na biso tozala makasi na mabondeli na babeko bangonga oyo tobondelaka na moi toyebi pe ya butu pe toyebi misala misala ndenge bikateli baza kokatela biso tobosana te Mpo ete tokoka kozwa lobiko na kati na bolingo, mibeko mpe misala, o nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu yelusia musu tutambuli kwa sedi eto wa Nzambi eto. Muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.